Nga azalaki nanga joueur oyo nabobeta bale. Jogo. Eza nanga jogo. Te balobi yo par exemple nakosite basite bakombo. Eza problème te. Oh. Babi yo na Jorvi Mwanda bosololaka te. Pona yo na ba Ada Ilunga. Ba Ada bayokuta biso pa Delta Fox. Ba Ada bayokuta biso pa Delta Fox. Comprends na groupe de po Ada pa groupe Delta Fox. Comprends na groupe de po Ada pa groupe Delta Fox. Bakuta biso pa Delta Fox. Sauf que no ba yuma na ba taureau na sala effort ya ko inviter bango. So oza yuma otika noka yuma. Omoi biso toza bana ba wenge, nga aza mwana wenge, wenge 4 x 4. So tokopera tokopera so tokopera te m'en fous. Ya solo. Bonjour, bonsoir balandi sur Métro Makengo Tapis Rouge TV. C'est moi votre humble serviteur Giro, autrement dit JPM de la presse congolaise. Voilà, nous sommes dans notre émission La Découverte. La Découverte, Oyo et découvert artistes et comédiens, toutes sortes d'artistes, ndenge toloba toujours dans grâce ya papa, de papa boss, de boss papa Métro Makengo Simo Kabaka ainsi que sa femme maman Christelle Mbomba. Voilà, nous sommes avec un artiste, artiste comédienne, artiste comédien et JDO Boyebi, na kombo ya JDO asepesaka bino na banzonzing partout et puis toye na ye tobeta mwa lisolo moke par rapport ya parcours na ye et puis mwa historique moke ndenge ezalaka ya ye et puis na makambo ezoleka par rapport ya baartiste comédien lelo mpe toza na liwa ya Diane tozoyeba te où allons-nous artiste bazokufa kaka boye tozoyeba te qu'est-ce qui se passe et puis par rapport mwa makambo oyo euta kolekalekaleka ye mpe aza jeune artiste comédien oyo boyebi asepesaka bino omeka moko limbola biso mwa moke mpona nini bamakambo ya bozoba to bamakambo oyo ezanga ntina parmi bango eza se répéter à chaque fois. Voilà, merci à tout le monde. Oyo bozolanda nga, les vrais de Giro, ba vrais nanga nyonso na Belgique, France. Vous continuez à s'abonner, ça fait vraiment plaisir. Na chaîne biso Métro Makengo Tapis Rouge TV. Vous serez jamais déçus. Quant à moi, je dis un grand merci aussi à Lisette Molasoko, Motema Gelo qui sont à Poto. Joyeux anniversaire à toi. Lisette Molasoko, bébé à Sekabotami. Merci aussi la blonde Molasoko depuis Turquie, la blonde fashion, sans oublier Foulé Lukisu, Chinois noir. Babi Foulé Lukisu, Chinois noir depuis Chine, sans oublier Nes Makia Didia Tabao. Papa na Jonathan, merci à Montréal Héritier Diamba soko fongola nga nazwa invité du jour nanga ndenge ezalaka bana poto boza ebele balobi botondi ebele. Voilà, merci mingi ndenge ezalaka Montréal Héritier Diamba. Bonjour JD. Ouais, bonjour. Qui mes allés? Nzambe azo protéger, Nzambe bakoko atika biso te. Vraiment. Voilà, merci mingi nayebi ke boza ebele wana botondi ebele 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 balobi na Belgique wana botondi plein à craquer Delcine Jolie namona Robas Gombo naye na France wana Lyon namoni Rose Mieke Blanche Mieke le cœur de l'homme Irène Ndaye éclairage public Aigle Royal Aigle, Aigle jaune moi c'est moto. Merci. JD tozwi yo lelo tomoni toza en plein tournage mais tokozwa temps mingi te parce que oza na boulot na yo ndenge ezalaka mais na grâce ya papa Metro Makengo azolanda depuis Suisse na madame na ye mama Christelle Mbumba Makengo bazolanda yo nde balobaki toluka yo et puis na bafan ka nde bazalaka toluka tobeta mwa lisolo moke JD meka na koexpliquer bana poto partout na monde entier JD moko boye abima kaka boye JD mpe asala bando osala mpe bamakambo JD moko mpe ayebani outa na wapi? Déjà na début na nalobaloba yango trop na bamission mwa mingi nga azalaki nanga joueur oyo nabobeta bale jogo eza nanga jogo betibeti bale nakozwa cheville cheville bato bayebi cheville bien donc esenga so na continue so nazi so chaque place wana mpe basala yango opération lokolo bayebi kaka bafamille na biso et puis baclub tobabeta à l'époque mbongo ezalaka zalaka vraiment te mpe président moko takotia volonté bala époque wana tobanda bana mike eza bala lelo te esenga natika ballon défunt grand frère manager Kilua nde motu azalaki artiste et comédien to natiki ballon nakomi na nga japonais quartier mannequin tout grand frère akende na batournage na ye natiki na batournage petit à petit naozwa mposa kosala théâtre mokosi esika novi wana komi na groupe ya présence sans souci mpe ekotanga mpe na komo répéta bi te so olingi yango kosala na nga te nde ozonga oyo na nga pa président Delta Fox. Ah, donc amemi soki pas le président. Pas Delta Force te, baza bacoopérer na ye bien. Amemi nga pa Delta Force mpona ye pa Delta Force sika nazwa ma formation ya art, esika na comprendre théâtre boye boye boye. Donc ti lelo oza boye, eza grâce Grâce à Delta Donc, Force. Delta Force. Après Delta Force nde nayokende Les Érudits, groupe ya président Kasi aza na Ah, ya Kasi, voilà. Les Érudits, sika toza bala duchesse, babobo, bamamisa ebele ebele. Voilà. Donc nayoke Les Érudits. Les Érudits sika nde nakenda kobakisa vraiment mayele. Les Érudits mpe sika nakenda kosala effort ya koimposer vraiment que non, JD mo bazala. Voilà. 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 Yango toza ti lelo. Voilà, merci beaucoup na EJD, l'artiste comédien oyo bozolanda. Boyoki mwa historique moke ndenge apesi, ndenge ezala, parce que boyokaka yo, botalaka talaka ye kaka ndenge ezalaka. Tozobetana lisolo moke ndenge ezalaka na émission na biso La Découverte. Bocontinue kos'abonner, bilengi to baémission kitoko boye ya propre bozonka na kati ya Metro Makengo Tapis Rouge TV. Balobi bana poto boza ebele ndeti lokola bato lokola banes Makia, Didia Tabako, papa na Jonathan azolandanga, bafule lukisu na Chine, baza boza ebele. Donc merci JD. Lelo pan nzonzing nzonzing, JD na bafilm bakoma kobenga yo mpe yo moko koma kokoma. Ntango olongo pa Delta Force oyo Ok, Les Érudits. Ok, Les Érudits, Les Érudits. Donc Les Érudits unakenda te, groupe oyo ngenda oluka mosala ezaka groupe Delta Force. Grand femme tobimanga Les Érudits, tozwa marché moko boye na masa na nga Tino Matuza. Matuza. Na Voilà. Prince Tumba aza mpe na France, napesi ye mbote. Voilà. Na église ya pasteur Soni Kafuta. Voilà. À l'époque tokopeye na mama pasteur, mama biso, mama Nicole, mwasi ya pasteur Soni. Esengaka tosala groupe na compte église nde tokutana. Nga nauti pa Delta Force, bon, bauti Les Érudits, tokutani vie ya travail na connaissance oyo nazalaki nango nde bamansa na Les Érudits bazali bango bajeune, bazalaki tous les deux, nazali baleader, chef à répétition na chef à groupe et na metteur en scène. Metteur en scène Matuza, Prince chef à répétition. Nde soki longo surtout na film moko boye, intervention na yo esala biso vraiment bien makasi. Nde nakende kointervenir, vu que tosali mpe relation, tomonaki amitié moko ya makasi, donc tokomona bacamarade vraiment que non, nayotikala mpe na Les Érudits libela. Voilà, ndenge otikali na Érudits libela. Et après sikoyo na monde sikoyo ya nzonzing, bando kobenga sikoyo na bafilm. Wana ya Fioti Ngoma, voilà. Grand fois mpe kaka manager moto amemanga mpe Fioti Ngoma ntango asali groupe na nzonzing Munduki. Kuna totravaille ba à l'époque Sudiet aza chef ya répétition na biso, bamanager baza wana ebele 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 kaka. Donc ya Fioti Ngoma, ye frère wani moto abimisanga na nzonzing. Voilà, merci na balandi nyonso kolanda biso na Metro Makengo Tapis Rouge TV. Bocontinue kos'abonner, esala biso vraiment plaisir. Nesali bino kaka opération 1K. Donc voilà, merci. Toza toujours na EJD. EJD, voilà moi historique moke boyoki ndenge EJD alobi. Mais bana po tokɔta sikoyo na mozindo ya likambo yango nde ezalaka partout na mona nzi bozolanda bobi soki ngai naleki makambo abe ezalaka. Merci ya papa de papa, papa Metro Makengo Simo Kabaka, na mama Christelle Mbumba, mama Boboto, mama Mosantu, mama oyo atikaka bana te, oyo soki tolobi ah, alobi ah, soki tolobi boye, tala kaka mama. Merci mingi. Donc bambote ebele. JD, est ce que esalaka mpe plaisir to mpasi ntango oyokaka kana babi Egide azalaka fier, Egide abundaka bamasa na ye? Ouais, ngai esalaka nga plaisir parce que to Esalaka plaisir? Ouais, esalaka nga bien. Eloko différence tosalaka ya nde baloba bacharisme wana te, biso ozala na charisme te. Biso, ngai epa na nga mingimingi nazalaka na badiscipline na ngai nde sikoyo nga vraiment ezalaka discipline. Toza biso na problème te, toza biso na eloko moko te, mais tokokota na place mo boye, biso ofai na gauche, nga afandaka na droite, mosusu naobeta mwa jeu na nga na telefone, eza kozala fier te. Boso na ye place na ye wana na concentre mamonga na yo. Yo so oza na mposa tobanda biso bakoseka to na kosala babilo mwa pamba. Et puis namona na divers déjà nga JD nazala nanga te. Nde oyebi baartiste bazalaka trop baboite, babar, babiloko balongi-longi. Nga JD okutanga te, nga aza na bisika na nga na fréquenta. Donc so na fréquenta na terrasse oyo, donc nga fo kutanga mpe kaka na terrasse. Donc so omona nga na terrasse, ke terrasse nga asalela yango wana. Donc bamona nga mpe kaka na plusieurs. Eza nango bien, mais JD, mais quelque part balobi nde balobaka surtout. Et puis nga mpe nabondelaka, nga abondelaka te mpe nga mpe nalandaka motu te, défaut na nga wana. Donc nga eza tomaso tokopera bien, tokopera bien. Exemple, yo osala film na yo, nayebi ke yo osala bafilm, mais kozela te na relation nga toza nga na yo wana mpona biso kuna ya okoma film nini otianga te. Eza pamba biloko bazabengelaka nga siko fier. Te, balobi yo, par exemple, nakociter, baciter bakombo. Eza problème te, oh. Babi yo na Jorvi Mwanda bosololaka te. Mpona? Yo na baada Ilunga bosololaka Eh, te. Ada kosala Na- na- Eh, Ada, nani? wana wana Ada Nani? Ayebi ngai Nani? lelo te. Maso mosusu, président ya Capernaum, nani, Elbige, bosololaka te. Babi yo oza rancune, babi oza rancune. Yango tozwi yo, totuna yo nani. So, zela nano, oyo nyonso otangi wana, nga nasololaka na bango. Osololaka na bango? Ebiji na soirée, ebiji motu nanga merveille naotuna mpe bapublicité mondi aza na baspectacle moko boye, babilo moko abongo na bafacebook, baspectacle tokopera bien. Bango nyonso na ntango osolola na bango? Tosola bien. Ebiji tosala spectacle moko na nini oyo na Mayalos. Te, Mayalos nde Lemba. akambi te na Lemba. Voilà. Nani invitation, apesanga invitation, malheureusement nazwa nde tan te. Kasi yango bato basi bazozwa, bosololaka nde te mpo okenda te. Nini? Baloba te ozwa temps te. Ezala spectacle nde eza lelo pokwa, nga na voyage lobi na ntongo. Ah, yango nde Nakimaka kozala mwa fatigue, tout ça, bilo mwa bongo wana. Famille, tozalaka bien, comprendre. Nani, Ada Ilunga, Ada Ilunga kuta aza ado, bato bazomona Ada, nga Ada Ilunga tozalaki na ye. Ada bayokuta biso pa Delta Force, comprendre, na groupe de po Ada mpe groupe Delta Force, bakuta biso pa Delta Force. Biso to nga naki les Héredi, bango batikala na ke les Héredi, ayaka su na les Héredi lisusu. Kasi babi Donc, Ada déjà famille. yo ti soki yo oye boye, mona yo bangi, okimi. Soki yo oye boye, Wana wapi? Na les aye na pa la Delta, yo longo, otiki, oke pa les Héredi, aye alandi yo. Te, wana ndeko na ngai, tala histoire. Groupe Delta Force, jeune mwana Delta Force, mwana ya Delta Force ezalaka nga pa nga mosu azalaka te, ya pa nga mosu azalaka te ya makasi, odeta mabetela to ya soda. Voilà, cher ami internaute, on a partout dans le monde entier. Donc, ndenge ezalaka, voilà, donc wana EJD ndenge aza kodéfendre par rapport Comprends que tokopera na biso Jorvi, Jorvi na kopera na moni Jorvi, bato mosusu ayebaka te moni Jorvi, Jorvi na kopera na bien. Ozoloba mpona te mpe kaka ondima no kaka mpona Jorvi na histoire groupe na ye na bato tout basalaka théâtre. Jorvi to asali groupe na ye, asenga moni eza osali groupe sika, oza mpe na mposa bato baya bafasi moko boye, ezalaka déjà remarquable, baya baya batioka oyo nyonso abenga baya te. Nga nakenda. Yokenda. Babinza kuna, nayebi yango kutu te. Donc nataka nakenda na baexplication, nakoma na tourna mpe esimba, nasepela mpe mpo même na télé aloba yango, esalaka bien. Tokopera na biso, tokopela te mpo wani. Voilà. Sauf que no bayuma na batoro, nasala effort ya koinvite bango. Banani yango lisusu? So oza yuma, otika noka yuma. Omoi biso toza bana bawenge, nga aza mwana Wenge, Wenge 4 x 4, Wenge Maison Mère te, Wenge BGBG te, nga aza Wenge 4 x 4. Yo mpo oza na ba 12 na 12, otasala Wana Wenge Maison Mère, nga aza Wenge 4 x 4, toanviaka te. So tokopera, tokopera, so tokopera te, m'en fous. Ya solo. Biso toza na biso bongo, donc sans rancune, sans problème. Balobi, balobaka, nakoloba ndeni, babi bino nyonso bokenda église moko na église wana. Eh, Sikoyo na wana église na bino moko wana, sikoyo esengi fo présence d'esprit mo esalaka ya mo bobundaka moninga. Babi yo kozala na kati ya parmi l'église, oyokoma chef coutumier. Kala nga nyonso te, tokutana na ye oyo génération na ngai. So otunika nga bani, alobaka moyo, olobi ya naka fier ye, mona boya na ngango te. Kasi yo moyebi, kasi mpo na bandako wana bokende église wana, bokende. Fier wana eza sikoyo nini? Eza kobango, babangaka nga nde pusa bango, balobanga naka fier non, oza fier po wana. Ejide, solola, solola. Eh, bandako fier wana, bandako wana ndenge esalaka bino. Nga aleki bango nyonso na nga, aleki Ah? moto nyonso oyo asaka théâtre, nga Oleki? naleki na kisi, nga moto alinga na moto aza ta. Kisi, loba bien, loba bien. Nabi moto nyonso asaka. Théâtre, oleki na kisi. Nga aleki na moto, nga moto Ondima ozala na kisi? Nga moto alinga na kisi aza te. Ondimi ozala na kisi? Tala, nga moto alinga na kisi aza te. Ya solo. Nabi nga aza te. Bano oyo babandi korégner na 2019, awa tokomi na 2021, tosisi nanu te. Oyo kisi wana, madole na bamaison na bango wana, okende oza likolo, yo ngomba. Yango na banda kaka na comprendre, nga naza jide ti lelo, natikala kokoya te. Kasi yango tozoloba, kasi esika bokendaka na bino nyonso wana, eza présence d'esprit fo ezala. Eh, nga nakenda yo fo signe makambo. Bakenda wapi wana wana? Jide, osala semblant. Mpo ngai Osala semblant, place bokendaka na ngenge kuna. Nga nga fanda na ngenge. Kasi na ngenge babi kutu base nde moto oplanta, donc babi yo nde Bayaka moni, baza baimpoli, donc bayaka ngenge mabele na nga. Kasi yo nde moto Basolola na nga opesa bango te. Invitation, babi ejide nde apesa bango invitation wana, mai fo wana car neti yo moko, babi baochange bacar. Te, nga déjà Bakala ne uta wapi? Te, nga déjà natekaka car. Nga mataka avion, nake Dubai, nakosomba car na nango. Nga bayebi nga déjà natekaka car. Nga déjà car eza cope na nga. Nga maka Atoza mposa camion ya 500 $. Na Kino so makamio, ata mposa so makamio ya 500 $ na Kino, nga so obenga, tozwanga. Bana poto. Nga makope nange eza kar. Vraiment. Bana poto, oyebi keno JD loesa motuka, oyeba séjour, un mois, 2 semaines, 3 semaines, obengi JD, bosali baaffaire, apesi oka, okende yango. Oyo bayaka baza nga déjà kaka eza da cope na nga, donc wana makoto. Mamoto te. Rien à voir. Eza ke no omoni tobiyoka mandefu oyo nyonso na te, toyeba te, tosa mandefu ekomoko, mandefu ekomo tengami, ekomoko mape pembe. Donc so tozwaka ba 10 francs, toza na maîtrise ya gardon. Nga aza papa bana 4, misato na mikili, moko na Kini. Ozaka parent français, belge? Parent français, kosala bagete ya Simba eloko. Mwana ngai liboso ana 12 ans na poto, na France. Ya mibale ye toane na Kina, awa na 10 ans. Ya misato aza na 8 ans, ya quatrième aza na 5 ans. Okompoke na bota kala na poto. Ozela nga nakweya na nini? Succès, rien. Nga moni ndeti nga senti nanga ekoma na nga mpe nazala na papa na nga ntiakala, ocomprendre? Nga na papa na nga makaya nana deta force na ngai, nga koma na nga camarade ya bave ya badoyen, baotalisa nga vie, baoteya nga vie, na ozala bien na bango. Ozo comprendre? Nawumela nde bango bawumela na okende okwa bookee mbongo mbongo. Osali succès, okomi ozwa mbongo, osali succès, ozwi lopango mobimba, olue lopango mobimba na Gombe, na ma campagne, so na beau marché, soki wapi yango wana, ofuta ndako 500 $ par mois. So succès esili yo, okomofanda mpa baninga. So succès esili yo, okomofanda na bahotel. Ezala noni eloko wana ezala nini? Omeka na koexpliquer que jeune moko oyo oéclairer, éclaircir nanu bafan na bino. Te, basala mosala nde mabe, eza kaka kosala mosala mabe. Eza pressé to koenvie? Eza koenvie, moto esalaka bongo eza koenvie. Ngai na expliquer, bana nga natangeli wana, bana nga bana poto, naboti bango na mama moko, ti lelo naza na ye. Omonaki awa tozalaki ne jour mare apupi ya merci. Ye wana oboti ne bana? Mwasi na ngai, merci. Mais batangaka kombo na grignotage? Te, biso toza bayuma te, toza bato te, biso toza ba sans esprit. Kasi ano abika na grignotage, batangaki kombo na ye? Biso batanga kombo na biso. Batangaki kombo na naboyi nanga okota likambo wana, Ejide, oyebi. Doso batangaki kombo nanga eza passe-temps. Dao eleka, osala nango eleka déjà. Te, passe-temps, moto atangaki kombo wana affaire. Anse Muzongo atanga yo na sermo, natanga kombo sermo. Eza anse kotia na baje wana te, osala biloko wana te. Jide azobanga bana poto bocomprendre. Nga ndimi akosala babiloko wana te. Nga libi anse nao na biloko wana depuis kala, so kombo sango eza caractère aseka to nini. Boyebi te, anse atanga bakombo bato na bango na balalishe, batanga bakombo bato, surtout bino nde motu boza bamakambo likolo oyo. Bino bosala bamare wana bazala, bino bosala bao bazala, Jide. Nga momi na nga jeune fille, mais Jackie cœur d'amour. Vraiment. Ngai te. Merci mingi, balandi nyonso ya Métro Makengo Tapis Rouge TV. Balobi émission ezalaka baambiance kaka boye, artiste azalaka libre, azalaka l'aise, azoloba, aza kosexprimer ndenge ezalaka toujours. Bana poto, merci à tout le monde oyo boza kos'abonner, bopesi toujours confiance ya kolandaka biso, apesa biso bavie na bino, esala biso vraiment plaisir. Baabonné bozocontinue kos'abonner, koaimer, koliker bavideo na biso, esala biso vraiment plaisir. Bocontinue kos'abonner. Merci à mon sponsor officiel, Salon Flori na Suisse wana na Zurich. Bambote ebele na yo. Soki oza na mposa, contacte biso, banimero eza na, bobenga, esala biso vraiment plaisir. Merci aussi à Glodine Ndaya depuis Lubumbashi, bambote ebele. Merci à Foule Lukisu Chinois Noir, sans oublier Ernest Makia Diataba, papa na Jonathan, boss des boss, papa Metro Makengo, Simo Kabaka, ainsi que sa femme, maman Christelle Mbumba Makengo. Ejide, tozongeli mwa moke. Ejide, est ce que ya solo mpe ozalaka pede? Nga alingaka boule no nini, nga alingaka boule, nga alingaka songe te, nga alingaka boule, jamais nakozala pede. Donc réponse nango, nalingaka boule. Nga boule. Donc oza no pede te, olingaka boule? Bonga nalingaka boule, nakozala su pede su nini? Bapede ba bato. Oyebi keno bato balobaka yo mpo ozalaka. Ouais, esalaka bien, mais soki Nzambe asali yo, asali yo mwa bien, mwa propre, mwa koyeba koloba, mwa tendre, ekendaka na balivre wana, problème eza nango te. Wana edérangeaka te. Edérangeaka te so babengi bongo? Wana ekodérange ngai te. So nazalaki elongo lokola vie na biso nani oyo nani, to so nazalaki elongo lokola nani omoni nani, totikala biso. Kaka omona ye bakokaki na lisa bapede te. Donc moi, c'est normal. Moni na bozango so bakangi lisa bapede, faut sepela. Pede aza moto azalaka bien. Vraiment. Oyo soki aza na cope wana. Biso te, nga na bino bozwa bamakambo boye, mwa car, mwa nini, babi faut kokota système. Nga, sauf ezaka ke non, sauf ezaka ke non, na maîtrise ya kisi, nayebi kisi bien, et puis na maîtrise nango. Oyebi ndenge omaîtrise kisi yango? Nayebi omaîtrise kisi nango. Nga avantage nanga yango wana. Nayebi ke nyonso na kinini na omela mpona malade oyo. Wana ndenge ozokima te. Dolaka na omela mpona malade oyo. So bato bakosoma oyo, moto mosusu bakokoneka motu mpasi, motu eza kaka mpasi apamba mwasi mpo otambola mpe na moi to moi esofo, motu akomela kinini. Kinini na malaria, yango ebouge bango motu wana, mite ezobouge bango. Voilà, merci. Otambola na moi, motu eza échauffe, okosokola no mpe ka mai ya pamba, motu tokomona kimia. Voilà, balandi nyonso poto, balandi nyonso bolanda biso partout na monde entier, bozoka ndenge Ejide azoloba. Ejide, wana sango mawa oyo ezali ya Diane. Nayebi te, Diane azalaki moko oyo ya bino ndoko botravaille na ye mpe bozala na ye bokotoye. Alors lelo aza te, sango na ye mpa na yo? Nga déjà edérange nga, mais nazalaki vraiment informé te, même na malade na makambo nyonso. Naye koyeba yango na page ya Disco TV. Naza na film moko nasala na Disco TV, tozwa wana mpe je commence na mobali nde bapubliaki bafoto wana. Nde naomona mona ngango na bule so likambo nini yango Disco azongisi, asalisi promotion ya film oyo to nini. Nde nakoti na mikolo sala, natanga commentaire nango, nayo comprendre ke no, Diane akufi. Naya kobenga mwa bato, nakozwa confirmation, nabengaki et puis sauf que non, jusqu'à maintenant nazwi no temps ya kokóma kuna te. Pourquoi? Parce que madame aza na baséjour awa, aza mpe ya temps moke, makambo asala, donc naza koservir mwa moke moke. Yobi kaka bango bazali bana mboka, ntango aye boye, famille ezali ana famille na ye, après mwa barelation na ye, aye mpe mosusu azwa mpe soin ya mobali na ye, puis na mwana na ye, tout ça. Donc ezobloke nga mwa moke, mais naza na programme oyo nga nasalaki, eza lobi samedi nde na osala effort ya kokóma kuna, nayeba programme mosusu eza ndeni. Mais depuis que nouvelle wana eye, oyo eza important, nakomi nanu te. Te, yo vraiment oza clair kende okosa, olobi vérité. Par rapport nakomi te, ekuti nga na baprogramme ebele, donc na na temps ya koyiba vraiment te. Donc moni neti boye na na tournage na mare te, donc nazokaki dati tokoma da ba 17 18, fo nazonga da pana, parce que nabima ndako 7 heures, 8 heures, comprendre. Donc bikato afe nazali parce que aye na ye mpo na temps moke oyo nazali, donc fe aconsommer mobali na ye bien. Lela effort tala mama bana. Kosala baka te, papa. Yana biso keno, biso toza bayuma te. Oyo bato misusu, bato misusu oyo balekela motu, bakombi eleka na motuna wana, akotanga momie na tv te, abanga mpona petit wana Belgique, aboya ye. Petit wana ya Italie, aboya ye. France, aboya ye. Ezo comprendre, ya bamboka ebebele, aboya ye. Siko ngai, je m'en fous, mwasi na ngai, mama bana na ngai, momi na ngai, rien à voir. Ezo comprendre, oza fai na nga, otika fai na nga. Bozoyoka bien, bobengaka Agide, otangi vraiment ngai. So tokopera bien, nga bayebi nyonso, yebi kelo momi na ngai. So tokopera bien, nga aleki Fally na sisi to aleki Fally na kombo, akokomisa na ketchup. Tunaoyembele. Nga aleki Kofi nani? Tunana. Abenga lie. Vraiment. Bonga ntanga momi na ngai, oyo banga complexe ayuma te. Voilà, ah, lelio fort, natangi nga mpe, natangi yanga. Yango mosu babengaka nga soki fier mpona biloko. Mpona biloko. Biloko oyo konie, nga na infante na ngai. So soki oza na esprit to moi ke non, ye azalaka boye trop, boye trop te. Mwasi na nga, oyo bana na ngai, nakoprésente te. Pourquoi? Ozomona différence ya baesprit wana nde ebimisaka biso. Tozalaka bafier, tozalaka boye, eza nango bongo te. Tozalaka mwa boye, mwa trop. Wana vraiment que ce soit gêne na biso. Voilà, vraiment vous avez raison. Merci. Bana poto partout dans le monde, bolanda biso na chaîne na biso Metro Makendo Tapis Rouge TV. Bo continuer ko s'abonner, naza ko senga na bino. Bo continuer ko s'abonner, bo pesa biso ba vie to pe ba abonner na bino et ko sala biso vraiment plaisir. Soki ko s'abonner et changer le côté place kaka ba komi s'abonner na rouge, ko s'abonner ça la vraiment kitoko. Merci à tout le monde ozolanda biso. Merci à Blaise Ntsakala depuis Saint-Étienne, ba mote be place ozali. Nazo ko insister mingi, bo s'abonner massivement na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV. Merci. EJD, tozomata mingi te mpo oza na tournage. Voilà, EJD, par rapport ya ndenge balobaka, EJD, EJD akomaka bafilm, EJD babengaka bengaki partout, mais EJD eloko moko azalaka nango, EJD soki babengi na film, omona oya par exemple 7 heures, bapesi heure 7, omona oya ba 12 heures, 13 heures. Te, wana moto apesaki information na kosi ete ndeko nanga kosi yo na théâtre na mikolo, bato bayaka avant, eza pa masasi na bajeune. Ngai Ya solo wana ozobikotela. Po bande toza awa, tuna président Beta Force, nakomaki awa na voice nayebisingaki no Jide, tokoma plus tard 8h30, 9h pile tozala, po toza batableau mo fe tofisa yango avant 12 h 8h juste ebetelinga naza place wana. Moto nayo tobanda na bimi ndako ba 7 h boye, tout ça, comprendre nga bongo nga ma nayaka avant, parce que nga cope nanga eza oyo natiango na première position. Ata na programme nini eya na nsima, donc yango nano liboso, reste etikali mpe na nsima. Voilà, bana poto babe Jide nde makambo. Boyoki ndenge as'exprime, ndenge alobi ye cope ne yango oyo asalaka mpe cope akar banini nde ezalaka bana poto. Donc aza ne fraîche ndenge azoloba, aza likambo na mobu nde tolobaka. Ejide, tokomi vraiment na suka émission na biso. Ejide, okoki koloba nini na bafans na yo to mpe na baoyo nyonso babetili bakolanda biso na minute oyo? Et puis okopesa numéro ya telefone na yo mpo bafans na yo mosusu mpe bakosenga na ndenge mabe te, na ndenge mabe, parce que bayebi oza dana mare, mais ndenge ezalaka kaka badédicace mpe nde marché mo. Ouais, d'abord merci na kopense na nga. Merci. Et puis napesi na bandeli kopesa, et puis na famille ya sœur na biso Diane. Diane, voilà. Mes condoléances na bango, et puis bazala toujours makasi, surtout katiki bana na bafans na Diane oyo akenda. Diane atiki bana, mwa appel, mwa soutien esalaka mwa bien par rapport ndenge ezalaka kaka. Et puis Jide na bino aza na ye, tozokoma na biso bafilm ndenge ezalaka kaka. Donc toza na trois films oyo si tokomi, mais toluka place ya kotiango, toza biso pressé te. Soki moto amonani, totiango. Toza na Mosuni ya Yaya, toza na déjà esili na bafilm. Déjà ekomama déjà bamoto. Toza na une pour plusieurs, toza na nani ayebaki. Donc toza na biso, numéro na biso ezali plus 243 89 740 82 43, plus 243 89 740 82 43. Donc numéro tosalela baréseaux sociaux nyonso yango wana. Emi page na biso Jide Iluwa officiel, Iluwa officiel, Jide Mwimbo Facebook, tout ça. Donc baréseaux sociaux nyonso kozwanga na numéro na biso wana. Oyebika nde tosalaka, parce que nga mpona loko na Instagram na so nga na numéro na téléphone, so na Instagram na oyeba na ngai, tout ça. Donc numéro na nga téléphone esala tous les réseaux sociaux. Bengai, contacte nga, tosololi, esala bien. Bapublicité nyonso wana tosalaka na biso. Et puis baséjour no na Kine, oza na mposa voiture, otamba na voiture moko ya bien, mwa clim, ozalaka mpona banini moko ya bien, kohésite te, bengaka kaka na numéro wana, plus 243 89 740 82 43. Baséjour no epasse bien, sans problème. Voilà, merci beaucoup. C'était là EJD, EJD l'artiste. Oyo apesa biso temps ya kosolola ne mwa moke nde ezalaka. Tokomi vraiment na suka. Merci à tout le monde bolandaki biso. Merci à les papas des papas, boss des boss, mon papa EJD aza bafilm, papa aza bafilm, donc pour le papa sur côte sango. Merci mon papa des papas, patron des patrons, papa Simon Kabaka, papa Métro Simon Kabaka, papa na nga lingana naloba bongo, papa na nga nalisepelaka na bengo bongo, papa na ngai ya motema, papa Metro Makengo Simon Kabaka. Babikala te, le 30 awa makambo eza bien na mama Christelle Mbumba Makengo. Balobi le 30 makambo ezali, boyebika nde bosala. Papa batikaka ngai te, papa babitaka osombela nga Héritier Diamba yo rate, papa osombela nga 10 champagne. Abi mama Christelle, mama Christelle asombela nga 10, donc 20 champagne eya mpona mokolo le 30 wana. Toza ya kosepela deya mpo makambo eza déjà bien, ya bien, ya kosakana te. Merci à tout le monde. Et puis à Salon Flori, Salon Flori, makambo na nga eza le 30, Salon Flori le 30 déjà tozala wana. Salon Flori ozoyoka, esala plaisir. Papa Nes Makia Lidia Taba ozoyoka mwana na yo. Donc makambo na nga eza le 30. Soki bosali mwana na bino bilengi, makambo eleka kitoko, esala vraiment plaisir. Mama Christelle Mbumba Makengo bozolanda nga, donc makambo eza le 30. Donc voilà, merci à tout le monde. Lisette Molasoko, joyeux anniversaire à toi. Babi yanga ndeko Lisette Molasoko, motema gelo kisoka soda ya poto, azofete babi 25 koba ezoliama lelo na France wana, na Paris, 25 koba na 5 ngando, 5 ngando. Donc babiloko ya basakata oyo Lisette lelo abomi lelo na anniversaire na ye. Donc bakolia lelo, babi fête eza wana na Paris wana epa gelo kisoka soda ya poto. Boya ebele wana, Lisette Molasoko aza kofete anniversaire na ye. Merci à la blonde Molasoko na Turquie, la blonde fashion, ya Kati, ya Lidi. Yaya baleki Nicole, Niki le pétrolier, bambote ebele place ozali. Jean-Marie Molasoko, Kani Molasoko, boza ebele. Aristote Molasoko, petit na nga, donc bambote ebele. Merci na nsima ya caméra namoni Héritier Diamba Montréal. Merci ndenge arétabli, esali kitoko, mambo mikolo etelemi. Merci aussi le cœur de l'homme, Irène Ndaya, éclairage public, Aigle Royal, Aigle Jaune, mwasi ya moto. Merci. Quant à moi, je dis bye bye.